Ba militaires français bayaki na Mali, soit disant baye ko épauler Mali. Bakotisaka ebele ya biloko, babimaka na ebele ya miloko. E tozongi na entretien ya mandoki na France. Mokolo douane ya Mali alobaki non, faut totala biloko oyo, ba lingots d'or. Na lokolo. Lokola ba campagne d'évangélisation ezalaka mingi na butu, mwa projecteur ntango ekobeta farine wana na ba décoration batia soko kisi ya singlace na bafarine yango ezobima mbasu, ezobima pote epola. Pasteur asaleli losambo. Si bobosana te, Yawe atindaka bango na Biblia dépouiller les Égyptiens. Soko ye moko Yawe atindi dépouiller, mais koyiba na expression moko ya mwa malonga. Donc soko balobi aller voler les Égyptiens, ezali kobima na arrogance, na extravagance. Mikolo ekomi, tokomi na ntango ya mabe. Koswana te, kobundisa mwana te. Décembre eliaka bato. Boni boni bino bolobaki décembre nde mwana Nzambe abotama, décembre nde elembo ya lipamboli, un fils nous est né. Faut plaquer manzaka, faut tia suki, okalinga suki lokola bango. Automatiquement bakomi ba maître, okomi inférieur, esclave. Lokola catholique azali na kati, continuateur ya œuvre wana ya colonisateur, il faut bakabwana, mpo bonzambe na bango ekabolaka be bato. Bonzambe na bango etindama mpo na kolongola bolingo be na mitema ya bato. Awa kaka mikolo mileki awa, ntango Mao Tse-tung aye kosala révolution culturelle, aloba na bango bazonga 100 na bonzambe na bango, ezalaki bololo. Mais lelo bonzambe wana epai ya ba Chinois, yango esali bango. Moyindo akolongwa esclave mokolo nini? Mokolo ako analyser bilembo ya bonzambe ya ba population nyonso, ya ba peuple nyonso ya mokili. Bapesi yango nkombo ya Ebola, maladi ya bayindo. Mais bango nde basala te. Bayebisa bayindo na vaccin ya polio nde tokotisela bino sida te. Moyindo prier sans cesse. Matondo bandeko balandi ya émission Bayindo Bolamuka. Mboto mabotama bino, mbote na bandeko nyonso bomeseni kolanda biso awa na République démocratique ya Congo. Mbote mpe na bino bandeko nyonso boyebi bongo kolanda biso libanda ya mboka na nzela bongo ya internet. Mpo na mbala yoko lisusu, tomeseni koloba, émission Bayindo Bolamuka ekoyaka o mabotama bino na ntina se yoko koluka kozongisa conscience ya moto moyindo na nzoto ya moyindo, mpo uta mwa ntango moyindo azali kotambola na kozanga conscience. Yango moyindo alei na fulu, yango moyindo alati na ba sous-vêtement ya tombola. Na mokuse, moyindo mobola ya yambo, nzoka nde ye moto afandi na mabele ye etonda nkita. Tala ntina na esongi ya nzila mfumu kusuki ya monzala mpanda na Ngola bayei lisusu bongo kokoba misala ya 1921. Mpo nini te bangunza kati na religion africaine Vutuka Mfumu Kimbangu bayei lisusu bongo kozongisa bayindo na esika babungela? Ntala ntina manaka ma biso makobiangemaka bongo Bayindo Bolamuka. Tokolikia lelo tosepelaki tolobela naino bilembo ya bonzambe kati ya bato, bilembo ya bonzambe kati ya bato. Tokolikia bino bandeko balandi, ntango topesi motu ya masolo na biso lelo, moko na moko akomi ko développer, moko na moko akomi bongo kofongola mpe ya ye makanisi. Kasi tobandi naino epai na biso bayindo, epai na biso awa, particulièrement na République démocratique ya Congo. Bilembo ya bonzambe epai na biso eza nini? Bilembo ya bonzambe epai na biso eza multitude ya ba église. Balabala nyonso kokota, ba église mitano, ba église motoba. Okoleka mapango misato te. Bato yango balingaka komona lopango ezala vide te. Ba église mosusu eyali na mboka oyo bakanga kaka soko bitoko, bakanga kaka soko basake, ekomi église wana. Bilembo ya bonzambe epai na biso, bilembo ya bonzambe ekoyaka nini epai ya biso? Bilembo ya bonzambe eza délivrance. Na ntongo avana bima wana, azali kotala etando, moto moko soko prophète moko soi disant oyo asala prophétie te na bomoi na ye mobimba, makobengemaka prophète clinique soko de wana nkombo ya église na ye. clinique soko de guérison soko biloko nini wana. Bilembo ya bonzambe epai ya Bayindo, epai ya Bayindo, bilembo ya bonzambe eyali kokangaka badémon. Epai ya Bayindo, bilembo ya bonzambe ezali kobwaka bana libanda, kokomisa bango bashege, baphaseur oyo tokóma lelo kobenga les enfants de la rue. Balabala mpe ekóma kobota wana, exclusivité ya Afelika. Bilembo ya bonzambe epai na biso awa ezali nini? Bilembo ya bonzambe awa ezali mboka mobimba bato bakobinaka kaka, mboka mobimba bato bakobinaka. Bonzambe ye biso toyamba awa, elembo na yango nini? Nkufa. Bato bakokufaka, babela, babela te. Liwa kutu lelo bato bakamwaka lisusu te. Mawa mpe se esila bato. Yango wana ekóma moto soko akufi, babombi na ino nzoto na ndako ya malili, baluka kabelo, baluka uniforme, baluka mbongo ya bar wana, nzoto ya moto na ndako ya malili. Bilembo ya bonzambe epai ya Bayindo. Bilembo ya bonzambe epai na biso eza nini? Lelo basi ya bandumba bakóma même na baquartier pene ya bandako, même na baquartier pene ya bandako. Basi bazali kobula mwana omata punda te na babalabala nyonso. Okokota, okuti bango wana. Moto amata na ye ata vélo te, yo koya kotuna ye mata punda, kozwa cheval yango wapi? Wana bilembo ya bonzambe epai ya Bayindo. Toyamba bonzambe ya bato, eboti nini epai na biso? Bato ya maboma, balabala nyonso koleka, direction nyonso kotraverse, bato ya maboma, bilenge. Mwana mosusu okomona 12 ans, 13 ans, liboma, azali kotambola na fulu na ye na nzoto. Toyamba bonzambe ya bapaya. Bonzambe epai na biso epesi biso nini? Mboka mobimba bato balangwaka kaka, babar ezalaka kaka plein, babar ezalaka kaka plein. Bonzambe epai na biso Bayindo, elembo na yango nini? Motema mabe. Bino mpe bobakisa bisika bozwami bilembo ya bonzambe epai na biso. Bino mpe bobakisa bilembo mosusu na eteni na bino. Epai ya baloposo mosusu, bilembo ya bonzambe ezali nini? Bakelaka na bamboka wana to ya natalité eleki bato ya mortalité. Bilembo ya bonzambe epai na bango, bamisalelaka biye biso bazali na biango posa, c'est-à-dire biyano ya bademande scientifique. Nde esika bango batalisi bonzambe. Mpo nini bacancer ekomi mingi? Basali soko baopération sur laser, basali soko mokolo na mokolo, bazali kosala barecherche mpo basurvenir na baproblème eye ezali kotungisa bango. Yango wana bonzambe. Bazali kose maintenir, bazala basupérieur na mokili. Basali bamboka na bango baparadis, baterrain de paix. Wana na bamboka mosusu, ndenge bonzambe esali, bozali komona baarabe bazali kobunda, batangema mpe na mokili. Bamitongelaka, barespectaka culture na bango, barespectaka coutume na bango, barespectaka spiritualité na bango. Bazali koavance rien que na pétrole na bango. Bapays ya baarabe, presque la majorité bazali be na pétrole. Rien que na bapétrole na bango, bazali komisalela nyonso. Soki loposo mpe basalaka mandoki au nom ya guerre sainte na ye, au nom ya Biblia na ye, bango mpe bakosala mandoki, bakodefendre mabele na bango au nom ya Allah na bango, au nom ya Coran na bango. Lelo bolandi na betando, Corée du Nord ameki lisusu mpe bamissile na ye. États-Unis azwi vertige mpo Trump azongi lisusu na masolo na basénateur ba. Corée du Nord ameki, président na bango aseki, abi nazali kokoba koavance. Mais lobi eleki, ntango bakutanaki na Singapour, abaki na kotia kimia. Lokola ba missile na ngai nde ezali kobangisa bino, bon, na ko detruire. Mais bomoni lelo asali lisusu missile lisusu à longue portée. Bonzambe esali nini epai ya ba peuple mosusu? Chinois azalaki na nzala lobi eleki. Chinois aliaka misopo. Chinois aliaka mpuku ya ndako. Chine wana lelo grande puissance économique. Basuki kaka Chine grande puissance économique mpo nini? Ntango mosusu mpo nano abundi guerre te. Mpe ba Américains balingi naino komikitisa te lokola bango bamitia grande puissance. Mikolo eleki awa 2018 awa botalaki defile ya Chine, alakisaki na mokili mandoki esi asali. Mais ba grande puissance bazalaka na politique mobimba. Soko moto alakisi bino mandoki, seko alakisi bino ezali moke, oyo abombi eleki. Lelo États-Unis azali kobanga Chine. Mais awa kaka mikolo mileki awa, ntango Mao Tse-tung aye kosala révolution culturelle, aloba na bango bazonga 100% na bonzambe na bango, ezalaki bololo. Mais lelo bonzambe wana epai ya Bachinois yango esali bango. Europe, Occident, na soko Emmanuel na bango na judaïsme na bango, yango esali bango. Sika soko tozwi ba bilembo yonso ya bonzambe na ba peuple yonso, bokomona ke be moindo aze observateur ya mokili. Bato yonso bonzambe na bango esali bango ba acteur. Tokomi na eleko ya ordinateur, bato yonso baze kosala ba ordinateur epai na bango. Chinois asalaka telefone na nkota na ye, à part oyo eza commercial, oyo ekobima kokenda na bamboka mosusu. Tokomi na eleko soko ya ba fusée, bato yonso bakosala ba fusée na eteni na bango. Tokomi na eleko ya mandoki, ba arme soko chimique, ba arme ya destruction massif, bato yonso bazali kosala yango epai na bango. Be yo moindo, mpo ya yo bonzambe prier sans cesse. Mpo ya yo soko oki libumu pasi, ata mfumbu elekisi yo libumu, pasteur atia liboko. Ata oliaki nguba mobesu lokola pe lokoso eleki epai ya baindo, moto azali kolia pondu, fumbwa, madesu, nguba mobesu na mokolo moko, mpo ndako yonso kokenda folia. Okutaki balambi mbiko ngomi, okuti balambi madesu ngomi, balambi mfumbu eke kosala produit chimique na libumu. Soko pulupulu eleki wana, batia loboko basambelela yo. Wana basambelela yo. Tala niveau bakomisa moindo. Nzoka soko tozongi tango bankoko ya biso bazalaka parfaite communion na tata akeli likolo na se, yango pe bonzambe emonisamaka epai na bango. Yango bonzambe emonisamaka epai na bango. Balingi bakata ebale, basali bwato. Balingi ba se communiquer, basali lokole. Lokole accompagné na bason. Tango tolobaka lokole, ezalaki instrument ya communication na eleko nini? Na eleko nini? Bato basali bakapta na bason, mboka yonso ya njonga njinga bayebi kolekisa communication. Lokole soko ebeti boye elingi kolakisa nkufa eze na mboka boye. Soko lokole ebeteli boye masolo eze boye. Mokonzi alingi asola na bilenge. Ebeti boye bampaka bakosangana na pokwa. Ebeti boye eze maladi ekoti, bato yonso bazalaki averti. Wana na société ya baindo ya bonzambe. Oyo bilembo ya bonzambe emonisamaki na positivité. Baindo wana balingaki basala bilanga, basalaki ebende. Basalaki bakongo na bango. Mondele akumbela biso nkongo te. Balingaki bakota zamba, basali makwangola, basali makonga na bango, basali na ba flèche na bango. Basali batolotolo na bango. Bazalaki komisalela biye biso bazali na biango posa. Soko tokobaki na bonzambe na biso, lelo pe resultat ya bonzambe elingaki ezala lokola ya baloposo mosusu. Tokomi na tango ya ordinateur, bayindo basalaka ordinateur. Tokomi na tango ya mandoki, bayindo basalaka mandoki. Tokomi na tango ya ba avion, bayindo basalaka avion. Soko tosimbaka bonzambe na biso, mais tolandi bonzambe importé. Baninga bazali kosala ba avion, yo betaka mbonda na église. Azali koya mwana ya Yezu, soko ye Yezu azali koya makolo ne milai, soko ba nzembo nini bakoyembaka. Tango baninga bazali kokela. Yo zala na eglise, mabolongo ekoma yo lokola koka nzoka otambolaka banda ofukamaki. Resultat nzala, resultat mikadi ya tombola, resultat eh, makoso, resultat bisuka ya dendo. Te me bato baloba te. Lelo ndenge tokomi na sanza ya Decembre boye, kota leka na ba, ba eglise yonso. Bakomi kobanga. Sanza Yezu aliaka bango yango oyo. Baze ba meme te. Bongo na feti ba, babomaka nini? Babomaka kaka ebwele wana babokolaka. Babokolaka baindo ba meme na bango soko tokomi na Decembre, tala ndenge bakufaka. Tala ndenge bazali kobanga. Mikolo ekomi, tokomi na tango ya mabe. Eh, koswana te, kobundisa mwana te. Decembre eliaka bato. Boni boni bino bolobaki Decembre nde mwana Nzambe abotama. Decembre nde elembo ya lipamboli, un fils nous est ne. Fils yango abotama na, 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 na zemi ya tata te, ya Molimo Mosantu. Aze automatique, aze special, aleki na nguya. Boni boni na sanza na ye soi disant. Yango sanza ya nkufa. Mais te bazali kokenda na decembre yango bazali kokanisa nini? Batindela bango bilia, batindela bango oyo bakolata, bakotinda nini? Bakotinda kapa, bakotinda cuisse, bakotinda makoso, bakotinda dendo, bakotinda Saint-Charles. Bato bakolia malamu na decembre soi disant. Janvier, fevrier, mars bibembe kosopana. Tolobaka yango awa na tango yonso tokomaka na periode oyo. Bato bakolia malade. Resultat ekomonana deuxième, troisième, quatrième mois ya 2020. Po poison ekoronge nzoto. Decembre ba eglise yonso kuna euh, tolobi lelo Corée du Nord akumisi missile na ye oyo ezali kobangisa États-Unis. Iran mpe kuna asali ba missile mosusu. Chine koloba te. Tolandi na etando Arabie Saoudite azali kosala tour la plus longue du monde koleka sika ya, ya, ya Dubaï. Po ya Dubaï ezalaki 700 quelques mètres. Arabie Saoudite azali kosala ya, ya 1000 epai ya bayindo bazali kozila nini 2020 mpo bateme bazali kotia na babanderole 2020 année de mariage 2020 année de prospérité 2020 année soko ya mabota 2020 eh, année d'élévation Batangisa bayindo bakomaka moto ya mbongo na dit amen. Crois seulement okomi moto ya mbongo. Bateya bayindo na croyance na, na, na kosambela mingi nde moto akomaka malamu. Me bato oyo bakumba Biblia wana, bato oyo bakumba Coran wana, ba musulman mpo nini te batikala ba balinga maboko na, na, na Coran? Te tolobi baalaka kaka be na, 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 na petrole me na petrole wana bazali kodefie nango mokili. Bayindo bazali na nyonso. Mali azali na or, bolamu ya ba français. Ba militaire français bayaki na Mali, soit disant baye ko epauler Mali. Bakotisaka ebele ya biloko, babimaka na ebele ya miloko. E tozongi na entretien ya mandoki na France. Mokolo Douane ya Mali alobaki non faut totala biloko oyo ba lingots d'or. Ba lingots d'or. Monusco ba casque bleu bayaki epa na biso 20 ans lelo. Mokili eyebi que Monusco a occupa ba territoire ya bomengo. Ayungulaka diamant. Ayungulaka coltan. Asombaka pe coltan, a livraka pe mandoki na ba groupes armes po ye azua bomengo. Te mais moto akoloba te. Dimanche bato yonso na eglise po tokomi na fin de l'annee nkufa. Bilembo yonso totangeli bino ya bonzambe na ba peuples. Soko tolobi to presenter yango na mesa. Moyindo pe aze fruit ya bonzambe? To moyindo aze fruit ya bosatana? 10 000 dollars na baloposo mosusu ezali chiffre d'affaires. Moto akosomba na elamba ya 1000 $ te mpo asimbi 10 000 $. Ngai natalaka etando lolenge moko te na bato nyonso. Natalaka jeune homme oyo asala Facebook, baémission nyonso alekaka, ze simple Lacoste, soko jean, soko perpète moko nayebi te. Soko okutani na ye na nzela, okomona ye kaka on dirait fonctionnaire moko azali kokenda soko koluka mosala, on dirait chômeur moko na ye nazwa mosala te, mais azali milliardaire. Mais 1000 $ epai ya Congolais, folie. 1000 $ epai ya Congolais, ntango mosusu afandaka epai ya baparent, ntango mosusu alalaka na bacondition elongobani te, mais soki asimbi 1000 $, mokili faut sentir. Basi nyonso ya quartier, il faut basentir ke akóma mopao. Tongotongo soko alamuki, asokoli, alati soko ensemble ya jean, akolata soko nini. Ntango ngonga ebeti, soko ntongo etani, asokoli, alati, aluki esika kofanda wana, bandi komela mpo asimbaki 1000 $. Est-ce bozali komona te esika touti? Bayindo baregresaka kaka, bazali kozonga be nsima. Bato bazali kotala, bato bazali komona te, koloba te. Bagrand maître babima awa epai ya bayindo, bagrand maître na spiritualité, bamaître ba soko nani, bakendaka kosolola na tata mokeli. Mais tozali kokamwa, bagrand maître bakei epai ya tata mokeli, bakumbeli lisusu bayindo division, division. Mokongo akoki asangana na Moluba te, Mongala akoki asangana na Mokongo te, Moswahili atikala wana. Soi disant grand maître oyo akutanaka na Nzambe, maître soko ya mystique, batitre bato bamipesaka boni boni. Soko principe de base ya loposo pembe ezali diviser pour mieux régner. Tolobi awa bilembo ya bonzambe importé epai ya bayindo, division. Bato bakokaka koyokana te. Likanisi ya yambo président Félix Tshisekedi, président honoraire Kabila, ezali likanisi ya malamu. Basangana mpo na mboka, baexilé bazala te mpo na mboka. Esprit mosusu, opposition nano na cadre wana, na sens wana ya kiennemi politique ekufa. Mais te te, lokola catholique azali na kati, continuateur ya œuvre wana ya colonisateur, il faut bakabwana, mpo bonzambe na bango ekabolaka be bato. Bonzambe na bango etindama mpo na kolongola bolingo be na mitema ya bato. Bazali na mikili ya Poto. Bandeko bolandaka biso, bobandi kaka makelemba mpo to investir na mboka. Moto moko akosala, akobiongola kaka makoki. Makambo nyonso bayindo basalaka mpo batia un pas, esimbaka kaka te. Ezala basali likelemba na église yango, esika bakendaka kobelela soi disant bakombo ya Yezu wana, bakobebana kaka. Malamu bosala projet ya koinvestir na négativité yango. Bozali komona bandeko ebele bakosimbaka misolo, esprit ya investissement ekozala te. Par contre, démon ya découragement oyo bango moko bakela. Bozali na mikili ya Poto, bato oyo bakoya kotombola mongongo, nayokaka bamasolo mosusu botiaka badirect na Facebook. Moninga na biso adefaki babus awa, atindaki na mboka, famille bazwi babus wana, babebisi yango, akota niongo, basala AVC. Nano namona te bavideo positive eloba ndeko moko awa na Poto atindelaki famille na ye motuka moko, bagere kitoko, lelo bakomi na 15 bus. Moyindo na elembo na ye soi disant ya bonzambe importé adevelopaka kaka négativité. Témoignage bango bakopesa, akabelaka moto moko mbongo, moto wana aki afreiner ye mbongo na ye. Mais totunaka meme bonzambe loposo pembe yango asambeli Biblia, akumbeli yo soi-disant meme bonzambe na ye. Bana ya mindele bazalaka bandoki te. Naino tomona te eglise moko na France abanda kokanga bana bandoki mpe baloba bengana mwana oyo azali na milimo mabe. Nano tomona te. Be bana ya baindo, bana ya baindo lelo bapastere bakoma kosolola na bademon. Ozo komona mpenza pastere azali kosala demon interview. Mwasi moko na eglise azali koloba ngai soko lucifige ngai soko demon ya nini yango wana nayaki mpo na envoute yo oze na moto ma théâtre wana esalemi eleki mpe na etando. Donc kitoko te lelo otala télévision epai ya biso bayindo. Bato baze kobima babebani na bapasteur. Pasteur azalaki kopesa biso mbongo topesa témoignage. Bino bato ya mikili ya poto nde bokotindelaka biso te. Tozalaki kosala bambasu ya lokuta, toluki décorateur bakole yo farine na lokolo. Lokola bacampagne d'évangélisation ezalaka mingi na butu, mwa projecteur ntango ekobeta farine wana na badécoration batia soko kisi ya senglace na bafarine yango ezobima mbasu, ezobima pote epola. Pasteur asaleli losambo, nsima ya une semaine ntango nakoya nalongoli farine wana naye kopesa témoignage, Nzambe abikisaki. Mais est-ce que bonzambe eza fo babikisa moto na pota? Loposo pembe moto ayaki na Biblia oyo akatelaki biso bakingo, soko ayebaki ezali bonzambe, soko ayebaki ebikisaka bapota, mpo nini azali kokela science na ye eze koavance na médecine moderne? Nuit et jour bachercheur na ye bakobaka maladie boye ebimi, bango bazwi yango nkisi. Biblia ebanda epai na bango na objectif oyo bango bayebi. Me botala baeglise ba ndenge ebotami awa. Bozali na mikili ya poto, bino nde boyebisaka biso epai na bango batia baeglise na bazone industrielle, bazali na ntina ya makelele wana te. Lokola bino baesclave bolingi kobeta mbonda malamu, boreve me bozala kuna na suka esika batia soko baantenne ya bareseau ya communication, bokenda kopotana na baonde na bino kuna. Me tozali kokamwa bino bokozala koyawa bilembo susu bokumbi prier sans cesse. Est-ce que Nzambe azali mosali to mosambeli? Tata akeli likolo na se, azali mosali to mosambeli? Bolobi te asambelaki mokili te, akelaki mokili. Ata baye kotia bino confusion, alobaki nzete ezala. Me botala baespèce ya banzete ye ezali na mokili, bamilliard d'espèce ya banzete ezali na mokili. Nzambe ntango alobaki nzete ezala, na contexte na bino ya Biblia, abandaki kociter basorte ya banzete ezala to alobaki nzete ezala yango moko ebandi koponama? Nabotama nzete ya lingolo, nabotama nzete ya avocat, nabotama nzete ezanga ntina, loisir. Soko akelaki biloko mosusu na maloba selon bino, boni boni ntango ekomi na moto asali appel? Tolobaka yango, asali appel: créons l'homme à notre image. Je crée te, nasala moto te na lolenge na ngai, mais tosala moto na lolenge na biso. Et cela explique que mosala yango uta abandaki yango, azalaki kosala yango na baoyo azalaki na bango. Mpo nini moyindo alingi kosala te? Ebola eyawa, médecin congolais ndimi, alobi trop c'est trop, tokoéradiquer yango. Baconférence nini esali? Baconférence nini elandi na nsima po mettre fin mpo na libela mpo na ebola wana te? Ba ONG lisusu ezali kolanda nsima nsima mpo ya kokosa makambo te. Bokoki ebola ekochange destination. En même temps bokeba mpo bakoluka mpe baélimine médecin na bino, docteur na bino. Oyo atelemeli bango asukisi mpe Ebola yango. Bapesi yango kombo ya Ebola, maladi ya bayindo. Mais bango nde basala te. Bayebisa bayindo na vaccin ya polio nde tokotisela bino sida. Te moyindo prier sans cesse. Parent nyonso na ngongo akomi koyebisa mwana na ye tokomi na decembre heure bato bakufaka. Kenda na eglise. Bato bakosala etumba ya makanisi te. Na 2018 na decembre ba pasteur bakoka koloba eloko te mpo bayebaki position ya ba election te. Tozali na ba emission tosalaki annee passee biso ndeko Ndombele na plateau tozali koloba ba pasteur boleka boloba mboka oyo tokosala ekozala ndenge nini, ba election ekoleka na kimia to te, makila makotanga to te. Ba veille ya stade de martyr eyalaki te. Bo, bo, bo consulter ba archive na bino. Tour oyo namoni babandi deja ba campagne jour J moins eh, na stade de martyr jour J moins tata Raphaël jour J moins stade triomphal soko eh, eh, boulevard triomphal. Mais année passée na 2018 lokola bayokaki ba commando américain bazali na Gabon na ba pasteur bakimi na mikili ya poto. Mais bino bolingaka bokutana na Nzambe, paradis bokokenda yango na nzela ya kokufa. Bozali kobanga liwa mpo nini? Soko mondimi abeli, ayoki libumu pasi, pasteur akotisi ye jeûne et prière. Soko mondimi abeli, motu pasi, imposition de main, pasteur atia loboko. Mais soko pasteur abeli, Suisse, Afrique du Sud, France, po kuna esengi ba soins appropriés. Est-ce que réellement fruit ya bonzambe eze kotia maboko wana? Réellement fruit ya bonzambe eze kofukama wana eh, eh, mabonza tango yonso. Soko pasteur azangi action de grâce. Soko pasteur azangi billet ya, ya mikili ya poto, bandimi basangisa misolo. Ba pasteur wana baleki bandimi na bango na ba mbongo 1000 fois, 10000 fois, 100000 fois. Mais nano tomona te grève ya mabonza esalema ata dimanche moko. Balobi non, lelo pause ya mabonza, botia te. Te, l'exploitation de l'homme par l'homme. Kote moko mondele azali ko piller ba minerais ya Afrique. Kote moko ba pasteur bakobi mosala ya ko piller ba poche ya, ya petit peuple, ya ba pauvre. Na Afrique ba pauvre bazali kokoma de plus en plus pauvre. Mwa eteni ya bato bazali na, riche, na richesse bazali koexploite bazali kokoma mpe de plus en plus riche. Bakobi ba message ya exploitation ezali na Bible. Mondimi azali na pasi ya keleli. Pasteur ata azali millionnaire akopesa ye 100 dollars te, akopesa ye fonds de commerce te. Est-ce que opesaka dime? Nzambe azali kofrape yo mpo ntango ozwa kopesaka dime te. Moto wana azali moto ya mokeleli. Mais soko pasteur azangi, babola basangisa chaque dimanche batia te. Bolanda ndeko Ndombele te, bolanda Fumukusu te, antichrist te. Mokanda yango yango moko eloba mingi bakoloba na bino, bakobenga bino ngai Yesu na ali awa, landa ngai Yesu na fandaka awa, nakozala na bango te mpo mpe nakoma na Afrike te. Nakendaki kokweya na Levitike, mokanda na bango. Tokobeta masolo wana esika boko comprendre te lelo loposo pembe ayebi ke moyindo aza esclave. Akomisa yo esclave be na nzela ya mokanda wana Biblia. Yango esika ba peuple ba mesurer bonzambe na misala. Yo mesurer bonzambe na ba poesie. Nous serons la tête et non la queue. Tokokenda na paradis. Yo o mesurer bonzambe na, na ba poesie na ba na ba na ba utopie, ba rêve oyo ekotikala ko se réaliser jamais. Epai na bango bazali ko évoluer mokolo na mokolo, babomaka bayindo ba million na ba million mpo bango ba avancer scientifiquement. Guerre ya Est, génocide ya Est, cause na yango ezali nini? Kaka minerais. Soko bakendaka plus loin, baexterminer race noire. Mpo nini? Mpo bazali na mposa baexploite bomengo tata mokili apesa biso. Me totuni, tozongi na conscience na bino bandeko balandi. Nzambe akeli bayindo, ati bomengo na mabele mpo tozala baobservateur, mpo tokenda kozila bolamu moko soi-disant plus tard na paradis. Me moto oyo akoma paradis, ye moto ayebi paradis. Mpo nini ye azilaki yango te? Ye azali koyoka mawa te, abongisi vaccin oyo ekoboma bana nyonso bayindo bakobotama. Ayebi ke koboma eze mabe. Moïse aboma Égyptien, Yawe akondana te. Ye wana moto baponi kutu abikisa bana Israël, assassin criminel. Te bandeko balandi, bososola ete ntango nyonso lion akolia mboloko, asali lisumu te. Nzambe akokondane ye te. Lion ole mboloko mpo nini? Akolia mboloko, ale na bana ya mboloko mpo akoyebisa Nzambe, yo moto osalaki ngai carnivore, yo tindanga nalia ndunda te. Soko nakolia nkasa, nakolia matiti nkisi, me bilei na ngai ezali mosuni, nakozwa mosuni wapi? Yango lion angangaka. Avant lion angangi, alobi ngai naoki nzala, nazali na lisumu te, oyo nakokanga na lei. Ba loposo pembe ntango bazali koya koboma bayindo epai ya Yawe, basali lisumu te. Balobi biso tozali na mabele ya kokauka, mabele ezanga bomengo, tosala koboni. Bobosana te Yawe atindaka bango na Biblia, dépouiller les Égyptiens. Soko ye moko Yawe atindi dépouillement, eze koyiba na, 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 na expression moko ya mwa malonga. Donc soko balobi aller voler les Égyptiens, ezali kobima na, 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 na arrogance, na extravagance. Faut ba utiliser phrase moko embellissante, dépouiller les Égyptiens, lolenge ya koyiba na kimia. Okangami ndako na moto oyo azali na, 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 na pauni ya wolo, senga yango. Bozwa bango bilamba, bobima maboko pamba te. Bakontinuaka te lelo, loposo mpe babimaka maboko pamba te. Me bolingi bateya nini? Baloba message nini? Osambelaka Biblia, pauvreté ezali komata, bondumba ezali kokoba. Bozali na mikili ya poto, bana mindele bazalaka bandoki te. Donc ndoki esalema pa ya bayindo, eloko nyonso ezali mabe, bakurona yango noir, batie yo na liste mabe na telefone, batianga na liste noire te. Ebandaki na likanisi, bayelaka yango kala, babandaki be na badessin diabolo nde batiaka moto moyindo na mokila asimba fourche, abwakaka bato na moto. Uta wana loposo moyindo ekoma lokola loposo ya libabe. Yango basaleli bino bankisi, botindeli nga bavideo, basali baproduit, moto alali na mai, ndenge bazali kolekisa mwa soko julete, soko eloko nini, melanine ezali kokweya, loposo moyindo, langi na yo, langi ya yambo ya mokili ezali kokweya. Mondele asali kabelo mpo alongola yo naturel, okoma artificiel. Ye azali koluka kose bronze. Soko moi ebimi, loposo pembe alingi afanda na moi mpo ase bronze te, na ye monana lokola rata mwa moyindo moke. Me yo moto ozali na peau naturel, loposo complet, yo wana ozali komitelisa ntango otiaka manzaka mpo koma lokola nani? Loposo pembe, mpo amitia nani reference? Nzambe na yo. Tokolikia tokomi kobenda suka ya masolo na biso. Kasi moko na moko alandi ameka ko tirer conclusion. Tolobaka awa bonzambe kokumba culture, bonzambe kokumba coutume, bonzambe kokumba ezaleli. Bato nyonso basambelaka Nzambe ya bakoko na bango. Tozali na difficulite ya ko comprendre soko moto alobi nkoko, biso tokanisi mobange. Te, tosambelaka Nzambe ya mibange te, tosambelaka Nzambe ya bankoko. Nzambe ya bankoko generation ya Kipafuta akufa na mibu 22. Lelo akoki azala na mbula ya bana na biso. Akufaki elenge. Mais ba generation lelo bakoma bankoko ya biso, basantu na biso. Koko na biso moko akufaka na 10 ans. Ndenge bakoko na biso babotamelaka, nkoko na biso ya mibale akufaka na 13 ans. Nazali kobenga ye nkoko par rapport ya generation. Akufaka mobange te. Bosala bokebi ntango tolobaka Nzambe ya bankoko, mpo bato nyonso basambelaka Nzambe ya bankoko. Bato basambelaka Nzambe ya ba jeune ba ye te. Nzambe ya bankoko. Bokei na islam, ememeli bino culture na bango. Mpo sambela malamu, fo yeba arabe. Mpo tanga Coran, il faut sala maîtrise ya arabe. Okomi moto ya elateli na bango, eleli na bango, bikila na bango, bankoko na bango bapesa yo mpo okoti na kati na yango, mpo bonzambe na bango ekumbi na culture na bango, influence yo. Bato bayambaki Biblia bonzambe importe ya b'occidentaux, ekumbi bato na nini? Na culture occidentale. Faut plaquer manzaka, faut tia suki, okalinga suki lokola bango, automatiquement bakomi ba maître, okomi inférieur esclave. Moyindo akolongwa esclave mokolo nini? Mokolo ako analyser bilembo ya bonzambe ya ba population yonso, ya ba peuple yonso ya mokili. Tata mokeli akaboli ba loposo, akaboli biso ba kombo. Rien que ozali koyoka kombo, oyoki tata kwaku, oyoki netimba, oyebi ke moyindo, oyoki nengwa mbala, oyoki ke moyindo, oyoki mulaza, oyoki ke wana moyindo. Tango oyoki pe Louis Michel, oyebi esika ali. Bakoki baloba te ne mupepe, yokanisa aze chinois. Ah, te. Wana te. Ne mupepe ya chinois akoki ala te. Tango oyoki Chang Li, okoki okanisa te aze américain. Aze français te. Mais tango oyoki ke biso oliaka bukulu bwa nseka, moteke, Toliaka monganza, toliaka bowa yo bakata mwa ngaingai lokola ndembi na mosaka, wana oyebi esika toali. Mais soki oyoki bato moko baliaka shawarma, okoki okanisa jamais eza bilia ya bayindo. Mais Nzambe yango akaboli na bilei, na ba couleur, na ba forme. Botalaka yaka ba zolo na biso. Bazui penza zolo motu ya ndeko Ndombele bati wana, bazui ya Macron bati wana pene. Bazui ya soko ya Mustapha moko bati, bolobi mpenza tobotama tata moko mama moko, biso nyonso touti na koko moko. Te, tozwa mayele, tozwa mayele. Okei esika bakopesa mayele, mizalela na mayele na yo. Yango lisese ya bankoko. Soko tata akeli likolo na se akabolaki, akoya kosangisa biso kaka na bonzambe? Akosangisa biso vraiment kaka na bonzambe? Il ne change pas, soi-disant, il est le même hier, aujourd'hui et éternel. Soko na tango wana Adam na Eve abotaki moyindo, chinois, pembe. Kasi lelo pe na couple ya bato bakoki babota ndenge wana. Tata Kwaku na Goli Goso na ye babandi kobota, baboti mwana liboso moyindo, mwana mibale chinois, mwana misato français to pembe. Soko esalamaka te. Lokola soit disant ye azali le même hier, aujourd'hui, éternellement, c'est que mpe na kala esalemaka te. Soko esalemaka, lelo balongola verset wana, c'est que Dieu a changé te. Topesaka baargumentation oyo mpo epesa bino mayele. Bonzambe importe nde ekomisi biso na dépendance, baesclave, baesclave. Todefinir bonzambe mabe. Tosambelaka, tobelelaka, tongangaka mpo Nzambe aka kuna likolo na mapata te. Me bango bayebi Nzambe aze na univers, aze pene na bango. Fruit ya bonzambe eze création, fruit ya bonzambe eze komisalela biye biso boze na biango posa, kolandela bileko mpe bantango te. Tokompare ntango ya bankoko na ntango ya lelo. Avant bonzambe ya loposo pembe, avant bonzambe ya baarabe ekota, tozalaka ndenge nini? Tovivaka ndenge nini? Toliaka ndenge nini? Ntango mpe bonzambe wana ekoti, ekomisi biso banani? Baesclave ya baarabe na tipo-tipo kuna na Zanzibar, baesclave ya loposo pembe Luanda, Kinkole, bakumbi bato bakei Amerike. Bato wana lelo bakolongola yo na pasi, bato wana lelo bakolongola yo na nzala, bakolongola yo na mikakatano te. Mpo ya bango, on ne réveille pas le chat qui dort. Yango roi Léopold azali koloba na bapremier missionnaire: ozali ya kolala, bakolamusa yo te. Nesongi ya nzila ye kolakisa biso nzila. Bayindo, tozonga na bonzambe ya bankoko na biso, na Mfumu Kimbangu, nde tokokota au même niveau ke baloposo mosusu. Tokorécupérer temps perdu. Ntango bango bakokela avion, biso mpe, mpo Mfumu Kimbangu alaka: mokolo moyindo akomiyeba, kosala bengunduka oyo kokamwisa mokili. Mokolo moyindo akomiyeba, akokoma mondele, mondele akokoma moyindo. Mondele qui signifie modèle à suivre, rien que ça. Soko bolandaki biso lolenge elongobani, bopesi matondo na tata Kwaku Image, bazalaki kuna na nsima ya matalatala. Mpo nini te etuluku ya bandeko nyonso bazingeli biso awa? Tomoni kuna na mosika ngunza nto ya Maimona, topesi bango mbote. Mpo nini te ndeko Makwiza? Mpo nini te Nengwa Nzola Meso ya Grio Matata? Tokanisi mpe kuna na kati ya imprimerie ko Mantoni. Tolobi kimia ya Mfumu Kimbangu, balongo mpe bankoko.